Oh, et Zali caméra à GSM Info Télévision, Bandero Balingi, Basso qui a Tozana commune et quartier. Tozana commune à Monga Fula, un quartier qui moins à gare. Tout le monde est bien beau, Wenze, à quoi il va comme on en haut? Wenze à Pont. Et non, il y a une initiative via Ossel, la Bissot Wenze, au Pont. Wenze à Pont, tu as joué les candidats à Zate. Car Bissot Mova commerçante, tout le monde a placé à côté que la Zate. Il y a un autre qui est en train de se faire. Il y a un autre qui est en train de se faire. Il y a un autre qui est en train de se faire. Il y a un autre qui est en train de se faire. Il y a un autre qui est en train de se faire. Il y a un autre qui est en train de se faire. Il y a un autre qui est difficulté ni au beaucoup de gens la wenze ah peine ni beaucoup aussi en abacoins parce que la bino pour la wenze au plein premier arrêt train ils ont risqué ma case message ni beaucoup pour ça pour la bande de au ils ont qu'ils sont abino pour la wenze la biso to 5 ans mon conduit à sunga biso à ça la biso wenze à ta la biso la monga fou la awa bonjour ni konanga bonjour ouais ça caméra ya GSM Info TV bande de belé bazo la nao. Tout le monde a un quartier qui est moins grand que le précisément, la route est mise en place la Bonobo et lac de ma vallée. Il y a des conditions qui sont très bonnes pour les gens qui sont très bonnes pour les gens. Les conditions qui sont très bonnes pour les premièrement, nous sommes très bonnes. Mais, les gens qui sont très bonnes pour les gens qui sont très bonnes pour les gens. Si tout le monde a un maman qui est très na katikata prince donc wenzi sika otekiza te na prince pena en plus prince on peza mukeba vraiment que lika ka ba ben ba mitura minene ba mitura bo ibika ndeba chauffeur ba kumba ngo ka de boepe ko sala pe lokwa mabisi kana ba bakufi sike longa na luba ka ba kunzi ba sele biso wenzi ba wenzi apo to ba notika so tali a train ba msuba te ka ba tanda blongo na train so trezo ya kuna pe e ko samuelo mo ba mabipi. Si vous avez voté, vous voter voté, vous avez l'élection, vous voter voté. Et tout le monde a bientôt là dans quelques mois, tout le monde en 2023. Mais l'élection, vous avez voté. Les députés qui ont voté, vous avez voté. Le message que vous avez voté, vous avez voté. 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 Ponze là où tu belles ba côté ka biloko uta côté sunga pe bande ko belle kuna na ba komina kuna likulu c'est que ba bongisa côté so ba bongisa ngo biso pe no so to za bien to e pe sa biso pe possibilité pour to voter ba ngo so ba bongisa te moi pe to voter za ti net nga bo ekutu fo ba bongisa so ba bongisa ya to voter pe wa za mte mama wa yo bongisa biso wendi e sa biso pe bien to voter mbote mama mbote papa. Maman, il y a une caméra à GSM Info Télévision. Tu es là, tu es commune, tu es quartier. Tu es commune, tu es fou, la quartier qui moins. Maman, tu es là, tu es là, tu es là, tu es là, tu es là. Ah, tu es là, tu es là, tu es là, tu es là, tu moi, tu es là, tu es là. Tu es là, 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 tu ba difficulté ni ba difficulté ni beaucoup tana na ngotong boteka awa ne joteka awa train zoleka vo vandeka awa donc ce qui ndet dega et derae awa trop ave mana passe tala bata mata dikibala nde ba kufa ki likola be erreur ba luke la biso wenze koto to ana place a wenze te to mo te kaka ana na rai ce qui très le cœur mona to tele mito kimi ba luke la biso ve mesika ya otila wenze. Bon, où est ce que tu as l'élection? Depuis que vous votez, est-ce que vous avez un condiment qui a quitté qui est sur le terrain, ailleurs que sur le bon ailleurs que bon sable, ou est-ce que vous avez un condiment qui a attends-moi ton monnaie. Le message n'est pas au pays de la Ndeko, pour ça, aïe, au Sungabino. Le message n'est pas au pays, ça sera clair de faire Bandeko, pour ça, au Sungabino. Pour ça, je suis venu à Zali, à Luxa, à la Bissoka, à Wenze, à la Bissoka, terrain, encore, à la Bissoka, Wenze, tout est en Kimia, pour ça, la commerce, et comment on s'en va à la Congo. Ndeko, c'est la vie, c'est la Bissoka, qui m'a à la Pont, et que ça l'a bien vraiment, ma casse, tout ça, Wenze, tes papa. Bon, la Bissoka. Ok, merci beaucoup, maman, c'est pas de ma casse. Ça va, merci. Bonne maman. Bonne papa.
Maman, où est la caméra à GSM Info Télévision? Il y a des gens qui ont commis une quartier. Bon, tout ça, on a commis un fou la quartier Kimbala. Garde, garde qui est moins ça. Maman, vous connaissez ce Wenze O, tout ça, bien en Wenze Nim? Ah, Wenze O, yo, Wenze Pont. Je ne sais pas si tu as vu la biseau Wenze O. Bon, je ne sais pas si tu as vu Wenze O, yo, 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 wa wuti kukufa mikolo mbala wa ye mutazwa kali kanisa kusala wenzio mama ye bisa so ba difficulty ni nweza ke bokuta na nango awa ya makazi pene ya makazi pona wenze oyo bon wenze oyo moni ya zwa kili kanisa malamu atonga parti me parti wana tonga donc a developa yango teke sila po zo mona biso a mususu oyo esengeli rai ezali esika batu esengeli ba tongelate esengeli ke wenze wana suki e developpe e komi munene wana biso nyoso me bataye na koko zo mesa na ngai na koki kotongela wana po toza na sekirite ya malamu bon to zo mona ete bandeko batandami aona koteka tusa kaka na rai awa eza dini fe esengeli ete balukela biso esika teremoko ezali ya malamu pote bako kotia wenze o ezali ya malamu pote koko sunga biso lokola tozali a ko message ni oyo o pesa na bakondi si tu peux te kene dans quelques mois to yo kena ba election na mboka na biso message ni o ezaki o ko ko pesa na bande ko bana posa ba sunga population na biso bon message na nga ezali bo d'abord ba ya ko visiter biso wenze yango en placement ndenge ni ezali ba ko visiter biso to kuta na biso pe to solona biso po ba yo kali kanisa en général to sengete epai na bango ba fungola biso mitema ba sala wenze wenze sala munene sika moko ya malamu ndenge na wuti ko luba batongela biso ezali teke mbule ye to polaka to bata maka toza na kati ya RDC il fallait toza la protéger na ndenge wenza malamu to polaka te tala ba mama ndunda baza wana ko pola ezali bongo siku eloko nini esengeli kaka baya kosalela biso wenze nde eloko eza très capital yango wana batongela biso na ndenge moko malamu ndenge pe tozomona na kati ya kisasa ndenge ezali mama wana opesi mbela epai ya bakonzi bon to ape na mikila poto bandeko na so ya monga fula bazali na poto bandeko na biso pe ya kimwenza bazali na poto siko so bolingi bosenga na bandeko ba na poto ya monga fula to kimwenza basunga biso message ni ezaki okoye kopesa pa na bango bon bandeko bao bazali na poto ya solo komi na kimwenza kote tozali kelke bato bazali lokola nga nazali ko reconnaître famille moko na gare bakenda kala bakenda kala na kati ya poto na kasi bazoyoka ngai esengeli pe bango batala pe kote batika bandeko na bango na site na bango baka kodevelope makambo ya malamu bakokokanga makaka kuna na poto te baya kotunga bamakambo ezali ebele bamagasin ezali te dans le temps ndenge toyokaka na baparant na biso bamama na biso bamanako ya kosomba bilamba na gare bilamba na gare ba portugais ba bandaki ko yako kote ka bilamba wana bango wana o bazala poto bazape na vila wana na ndako wana pe na gare bazo yo kangai esengeli bango pe lisusu ba kotonga ba magasin ndenge wana ndenge ya kale zalaki po biso toke na musika musika te mbote mama mbote papa o eza kamera ya GSM Info TV bandeko balingi bayeba a toza precisement wapi a to ana komina monga fula na quartier ki mwenza mais biso pe to ana ki mwenza gare Tuana kimwenza ga bandeko balingi ba wenze o babenga ngo wenza ni. Babenga ngo wenza pon. Wenza pon. Tumuni wenze a boyo teka na ba condition bien te. Message ni okwo pesa puna bandeko bandeko ba kota ba image o message ni boko pesa e pa ba konza mboka. Message to pesa pa ba konza mboka eza ka ki ba ba ngo mo ba mona ka difficulté to ana to teka na place eza ba risque belé. Ba kamna minene le kaka ba moto kondisyon eza te biso wana kimwenza batikela biso wenze te bango molo kwa bazali kolo koleka biso bako luka pe place a bien batie biso toteka mpona moyen de vivre soko likanisi wasala pont oyo eutaka wapi banani bato bazoka likanisi wasala pont oyo nazala kutu nao te na mokili wenze oyo ezalaka me ekomi nde mwa likolo po milie sikoya bato bakotikoti mingi tellement wenze eza te yango moni eforme bo ezala nanka ya mokie tomoni batie banda wali ya honorable mbala walipesi rata rata est ce que ye pa da parmi bata bongisaki pont oyo eza pont ya ye to eza ya to ndenge ye
et pas kuta qui pomme ou enje oh il paraît muta sale son mena minute azan déjà rokufa c'est okundi ce que message au pesa et pas bakonda mboka bala na nini image c'est pas bakonda mboka ezaka akibalu ke la biso place ya bien ya wunje to te karapo biso moto mo la Congo to ana ba difficulté ça wenje ma amne se marché ti ce que bande ko pe oya po bande ko musu bana poto bauta na komina monga fula na quartier ki mwenza so ba lingi bazwa likanisi ya koyo sala pont au message nini oyo yo okupesa pona bango ba ya kusunga bino na likasa sala pont on bande ko baza poto so baza bezo ko ide biso ba koki ko ya to batindi na moye ya to mona a ba beta bitumu lo mo ba bien sika wana ba bwaka ba ka to ko tina tana moye un pesa yo moye bika bativité pona tina na mbongo ikome bele so keza ye na ebi mutu na esa la bia tanga pe mingi akomeka ko ede mama nkolo chen o ala pasteur ala pasteur aza depuis Londres comme on a Francisco da Costa moko pa pasteur na biso pona pasteur pe na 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 message te po ye pa za mutu lo kwanga likambeza ya grave ba ngomo likolo po ya ko ede biso ka ya mukeme a okata na comprendre po aza pe na bateau déjà ya zo de ada ko soutenir est-ce que bandeko auto vota ki bayaki bayaka pe ko tala biso ba konso to tega na wenze a biso kutu ba to vota na mona ka kuta ta mon côté ya mawakato zui mo moko po to zaina difficulté mai ba pompier kota meto sali 4 ans ba pompi bande beba mais moi député mon raye alande linde ba mai zongi obini. Bonjour papa Nangai. Bonjour papa. Bon, tout le monde bino bozo sala musala na bino awa. Okoy ko passer so komo na yo pe place bozo sala musala. Ngai komo na ngai nata na sala ka maboka, musala na lila ka yanguyu. Libo ke za partie yo kende kote nini kende kote nini o peyini ne peyini ni e kende nango. Eza facile o kende za na difficulté mo kote wa kende. Mutinyo sa na besoin o somba libo ka. Je suis un ami qui a été voisin de la maison. C'est pourquoi je suis un ami qui a été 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 bisomo to lukin dite bien bon noir bien on comme bon noir to sombi pou isala to tonto usala ngou pou isala makasi pou ba cette batika ko sala loko ya malamu ezelo mo ka bien mais to moni boyo sa eloko o eza ya mutu ya mena ba condition bo sala ngou eza ya bien te de tipe son africain da meilleur cadeau o ya pesa mutabali mais message ni o eza ki bo ko pesa et pas bande ko ba na posa ba sunga bino po bo améliorer musala na bino message ni bo ko pesa pena. Bon, biso netoza artiste ivo l'état e bay. Koye bana artiste l'état ki par un côté ben eza e musala moko yezo son capital na e o ya yo gérer. Mais ya ki par un côté. Eza pena public partout ki ne plus pays ou api ba artiste ba futa ka bango. Mais biso to koma bunanga na ndenge na biso me eso ngaka mboko na biso. Donc ça il faut que ça la peine président atale lango atango pe ningi ka usa la biso biso pe to sa into biga ka to sa lango ka me batu bele baso minimise ngo ba mo nete lu ka pa ma me lo bele bitango mo sin ba ofingo kuna ayi si ko kutungi sa manaka tanda ko iko me vuya vuya mbote ndeko mbote baba to mo ne bino bodo sala maboka a to ko ye ba kombo na ope a za place nini kombo na ngai ibumbu simo na vandi na komina gisensu ana mini nazana kimwenza nazana kisherche na koti makipo na koluka mwa biloko ya mikemike oyo pona ba kosali sabana pona minerval ya examen d'etat na naza mtu moko na mesani nanga na musala maboko banda na bota ma musala nanga yango na sala to moni bodo sala maboko est-ce que bosala aka maboka to biloko mususu ya mabaya ya bantete bosala ndeti biloko ni bosala apart maboka par maboka to sala biloko ebele mabaya kokatela misuni maboka makemba to sala ka babiloko kokatela misuni na alimentation to sala ka bekeko to sala bakan bambunda balokole biloko ebele vraiment to sala
on a moni bossa ya bloc moi ya mutu ya oza très capitaine c'est toi qui na culture na mso africaine mais toujours moi comme si bossa négligé bossa musa na ba connaissez moi quoi ya bien te message ni beaucoup pesa mbela bande ko ba li banda mboka to na bande surtout na ministère de culture et art ouais biso ya RDC en tout cas c'est mon makasi to senga ka na mokili vraiment to kokutana na ye to za lelo ko moko asombele biso trosonaise de chemin mec jeep en permanent au exact et qu'on peut se biso moyen de transport à déplacer quand c'était au longoli yango au domicile yango na kati ya ville au jour yango na bateke oyé na ngona mutuka bo to poto za na siège même ya ba 60 personnes 70 ceux qui les lotos a organisé on je moko ibimi soutenir biso la tronçonneuse be pas solo to zo utiliser za ba biloko ya kala ba koko ba salela ka mais biso ndé to zo dinga de technologie le ko les zo développer biso peut to développer la biloko ango baye la biso tronçonneuse mo mutuka mutupe ezali pe a suivi ezali azo landela po ezako palar biso pe to bomba te to yibike na mndenge to teka kaboye soki lelo mutazi biso to bando teka susu te mutu wana to kofongola maison ube lie penda public na ba marché minene ponga nde na zaboye na madame musala to sala yango na sala ka aye azu biloko aketeka na zando ateki na gambela matete to na ba client ebele to kozala na 100 pieds sama boka lelo so to bimi nango ete kango lelo lelo nyoso kosila po eza biloko ya mutuya o eza ke chaque weekend apesa yango ba cadeau mariage et puis vit yango peto sale la ba pondo na biso so ndo wayeb service depe bani musala o c'est ça des comédie année depe bani musala o depuis na bande yango na kende deja 20 ans d'expérience na bande yango na 1999 ti lelo na zo salango siko baris poto mwen bwana kata zamba na tuwe de matiti baris ke nini o vraiment beaucoup tana na ngo na musala oyo siko so ko senga soutien na ba kondi pe na bande ko na biso batali bana mboka soutien ni boko ko senga bango tega ka ba izaji net ba place to vandi boye na na periode ambula to za na bezo ya bashi eloko ezoko protéger biso na mbula ta toza na zamba mbule beti tokoza la protéger na bashi ba matériel kande na lobby facilité na biso vraiment to sepela nde toza le sika moko toza le diriger na bato azo bibisa mbongo na ye ye pa azo kota mbongo poso eza onje biso to vandi siango ke no mutana mbongo na ye perte koza la te bo biso pe na muke oto bimisa tozwa ka bénéfice so ile lote développer ce que toza la kitoko makasi kuso batu balingi ba atteindre bino po na commandant maboka to po a soutenir bino okopesa numéro to adresse na centre ville to esika bo fandi o ezake muta ko atteindre bino facilement surtout numéro ndezanga te papa biso penda lien na siège na biso eza na homme 30 na terrain ya homme 30 tout près à Sociate eza atelier ba benga atelier ya batu maboka na homme 30 le numéro na nga olingi ozwa nga aza na 082 31 65 911 obengi nga papa Simon Ibumbu na koyamba yo tokosolola aza na 082 31 65 911 obengi na numéro wana ozwi nga po biloko nyonso ezali soki na ndako ezangi naza na bamesa ebisika na kota biloko na nga oesengi ka dirigence nake na mesa bakopesa nga eloko na kotekela yo eservir yo nga mokolo na kozwa na kotisi matière mosusu papa nkolo chaine oyo aza mosala nzambe ye alingaka kosoutenir mingi bato basalaka bamisala oyo alingaka vraiment kotika bango te komo na ye papa Francisco da Costa ceux qui ont passé un message moko ya soutien pour Azam Sala Nzambe papa Francisco da Costa ceux qui ont salambé la panay nangongo yo makasi na biso papa so alinga songa biso tozana besoin nano ya matériel lim et pas soli machette en attendant tozana na zamba boy biloko tokosalela nano pona o faciliter musala na biso yango wana et pas soli machette lim papier vert biloko amike wana yango katoza nango posa merci beaucoup papa merci pe na
na mon boss patron Francisco da Costa, le pasteur Francisco da Costa, oyoki bandeko basengi mbela balobi olukela bango bimwa bisale liwane ya mike po esunga bango vraiment na misala oyo ba zali ko sala ndeko ezape etape mbala ya sokate GSM Info Télévision et oza toujours na posa na bino et ozalaka toujours wana pona ko soutenir bino vraiment na misala bozo sala tokotika bino ti mukolo ezape na toyoki no gouvernement yaki apese c'est bien bisaleli wanande to tikabino mais soki to batikite to koyaka awa soki seng to yaka chaque jour pour nous songa bino to osa sate ko songa bino.